Même le bébé na 21 eza pas na bino tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza prêt tokokokisa bilo ebandi deja monde fuba alobi nini po ebima banani bakomisango panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa zaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bokotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba même le bébé na 21 eza pas na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani nga naza prêt oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebrandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango. Tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, également pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapa nga naza prêt oyo ezali ke bapa kamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nini po ebima banani bakobimisango panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba. Bref, toute la sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
Na kombe tata mwana pe molimo santo accept mutua mako Nzambe abaki maloba oyo nyonso boye ngai na jali yawe nzambe na yo nde mutu na bimisaki na Egypte esiko zalaki na bowumbu kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosaleki komoko te pona kokumisa yango ezala ta eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukemela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana bango bakoko na bango pe bana na bango kasi ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bana bango nyonso bayaka nsima makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya pamba kanisi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo ezala bana na yo ya mibali to ya basi ezala bawumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo baye kovanda epai na yo
Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai Yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisanga mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini. Toleki na mibeko somi na mibale ya lingomba. Mobeko ya liboso tosala eta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Panso ata kutu bayini na yo, esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to liamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kobunda pe te, kosala kisi pe te, kokende pe epai ya nganga kisi pe te, futa mpako ya leta, kokanga kanda te pe kobombela moninga wa yo kanda te, ndima mabe na yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te, bamakako nyonso kolia te, kolia nyoka te. Tozongeli la deuxième tour ndenge tosili koyembela, tozongela sombala mibale. Satana kobundisa kangai kangonyoso na ekosenga kolo obundelanga bana bomwana nanga kolo yeliba na mipesa pona Mungu na Satana kosenga kolo obundelanga ngai na mipesa pona kongo yo kasi Mungu na Satana kobunda kongo nyonso na ekosenga kolo obundelanga yoka kolela na ngai na mokili oyo na bandi nalingi te pasi na bana makolo masuka ekolo ngai na nkembo na yo yoka kolela ngai na yo ekolo pasi esili kolekana na mokili oyo na bandi nalingi te pasi na ngai ezala ya pambala masala na yo pasi nalingi na zela yango litomba na mokolo masuka ekolo kotisa yoka kolela na ngai ekolo pasi esili kolekana na mokili oyo na bandi nalingi te pasi na ngai ezala ya pamba pasi nalingi na zela yango litomba na mokolo masuka ekolo kotisa ngai na nkembo na yo.
ezali ya molimo kolekaka na molimo kowela bokonzi yango ingomba ezali ya molimo Nzambe tata tala biso ndenge mokili mozali kotambola makambo mabe biso yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tata tala biso ndenge mokili mozali kotambola makambo mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tata tala biso ndenge mokili mozali kotambola makambo mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso. Kokufa maladi nzala pe bitumba awa tozangi koyeba yo yango nde pasi eyeli biso. Awa tozangi koyeba yo yango nde pasi eyeli biso. Kokufa maladi nzala pe bitumba awa tozangi koyeba yo yango nde pasi eyeli biso. Awa tozangi koyeba yo yango nde pasi eyeli biso. Kokufa maladi
Yambo de pasi eyeli biso tozangi koyeba yo Yambo de pasi eyeli biso tozangi koyeba yo Yambo de pasi eyeli
Na kombe ya tata mwana pe tata molimo santu tokomi esika tokobondelaka libondeli ya pasi. Pasi ezingi biso na bandaku na mabota na lingomba na mokili na biso tobosani yango te na yango tosengi na papa Reverend Nisi oleka liboso mpo otambusa na libondeli wana. Mwana itata mwanda vilela nzambe to wadiputa un mu costume wa mama mwelu kimpovela dan tete tu lemvukla papa tu kenge mesi nsoza msumu ta yaklo utu kila mpe vila onsi sumu nkia matondo tu fiti kufutu la papa to kinu landa fête ya lukulu le 29 juillet 2026 uun kia saba mulumingo kiwa vanga muntu mukifani kyako da unzambe to unzanda angu kuvila kene bioko katuleni kusonga nzako kalinge vuete nitu yi ze insongo menzaya yi nzambe to bwa vodi utokala nguru mbisambo nani tufididi la yeni kutukuna kinsanga vukangeko papa simoki makangani vova kakendinga wakitela duvo nzasi ya yavula kansingese wiza tule luvuvamu la tenki antangwa banze mu Afrika Europe Amerika zipe Oceanie luvuva mtulombe muniti umila meto ika Yerusalemu ya tundu kwa makande zindinga mokanda na biso misato na mikanda mibali eteni ya liboso eteni ya mine toyebi lelo eza parent tokozwa na mokanda ya bongo tokoleka na mokanda ya masese na mokapo ya mine soki tomoni totangi mwana pe tata molimo santu mutu ya makomi elobi bana pe baboti bana botosaka baboti na bino mpo na nkolo Yesu pamba te yango ezali malamu ya liboso oyo nzambe abakisaki elaka yango oyo tosa tata na mama na yo po ozala na esengo pe oumela mingi awa na mokili bino batata boyokisa bana na bino kanda te kasi bobokola bango na mateyi pe batoli ya nkolo tozongeli eteni wana ya mine bino batata boyokisa bana na bino kanda te kasi bobokola bango na mateyi pe batoli ya nkolo tokei na mokanda ya Proverbe chapitre 4 verset 1-7 mutu ya makomi elobi mayele ezali bomengo ya solo bana boyoka mateyi ya batata na botiaka matoyi na malamu na po bozwa makanisi ya malamu nazali kopesa bino batoli ya malonga bobwaka yango te ngai pe babokolaki ngai na tata pe mama na ngai azalaki kolinga ngai mingi lokola nde abotaki kaka ngai moko tata na ngai azalaki kopesa ngai toli boye kangamaka na maloba na ngai batelaka mibeko oyo nazali kopesa yo boye okozala na bomoi ya malamu sala nyonso po ozwa mayele na makanisi ya malonga kobosa na maloba na ngai ata moke te landa yango nyonso kokamata mayele lokola eloko ya pamba te lingaka yango po yango moto ekobatela yo pe ekosalisa yo kozwa mayele ezali eloko ya tina koleka koboya te kopesa bomengo na yo nyonso po okoma moto ya makanisi ya malamu onkombo ya Santo. Amen. Munkumbu ase mwane
Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Keba Nkiangani matondo ngitukebele fuku tukele mafua sayunka tukenda za beno zimone kele tubudi mbata bamase ezingudi pastor afutula matondo bulumbu beni babistwa uwato lunda to sadla matuvana tone zayu kitu baka tungangu yechukulu tuvene makumoko munu petelo wadi mutela makuntwala kifu la munwame yakalaka ka simple instrument kulu petulu tuvene makumoko mukumbo ne mwanda velela amen o kombo ya tata mwana pe tata molimo santo toyebike ebandela matena biso totanga ya nzembo ya bayuda ya 78 nzembo wana ezaliko lo mikanda oya banzembo toyebike bana Israel bayembaki yango na tango babimaki na bowumbu na bango ya 430 ans tango bakomi na mer rouge bakatisi oyo nzambe asalaka bango yango nde wasungisaki matondo na nzambe basanzole pe kokumisa bona koyembela ya babanda koyemba na ngambo ya mer rouge tino na tango mosakoli malaki bango bayembelaki yango na sansi mibale kobondela pe kokumisa nkolo soki tokobenga yango banzembo ya Daudi ye mutu liboso akumisaki tata nzambe na banzembo ye moko Daudi ayembaki 70 cantique Asafa ayembaki 12 bana ko tani moko ekoki 50 kati na 50 yango ezali na banzembo mosusu ekoma manzembo na kolo bayembi Daudi banzembo wana eza ya Daudi te banzembo Yemiana Esterase bakotisa yo na kilongo oyo etongisaki selo babeli na tango babimi na bawumbu na mibale na babeli ntan alors na nzembo 38 ezali mipardi banzembo 12 ezali koloba tata azali ko elingi tata nzambe kuna lobike bana nanga bofongola monaka na batata na biso yango nde biso pe tokoloba epa na bino po bino pe yebatela bino esunga bino boloba ngo na bana bango bana pe baloba na libota wana ekoya na nsima wana batata bonzoto biso susu pe tozali na tata na biso ya milimo na kati mibana lelo yo ozala na 80 ans 100 ans devant likambo wana yango nde kimbangiste bana biso bakoma obima bakuluna te biso bakimbangiste bana biso bakozala bafazer te po bana mingi baza kotika bandako batata na kozanga oyo kutu bayebi nzambe te ya biso totambola malamu totosa mibeko tata nzambe tobanga tata nzambe pande nso kobanga tata nzambe ezali ko mayele soki biso tozali koyoka ngo ebongoli biso comment ba responsable ya kata lingomba tata molimo santo kota na lisanga ya bato bazosala mabe bota okomi responsable na tango ya ba flama soki rembi yo para koko ozwi mwana ngo yo muto ko bokola mwana ngo po mwana akende ko susu zemu susu wa mibale susu tozo bala woloba soki tata te ya kingai nde na sala kibongo te toye na biso oyo batata na biso batei biso oyo batata na biso babokoli biso mala biso pe topesa na bana na biso tope balanda ezaleli po pamba te na tango kala ezala ovandaka ndenge nini tango tata na mama basona mikolo nyonso tata na mama bayokanaka te tata na mama babunda mikolo nini mutu akotuna mwana libala na kati ya ndako na yo esika tokomi kobima bandoki biso bapara nde esika wana esengeli biso tobongisa nano etamboli na biso tobongisa ezali na biso ete mokili bandimake solo tata wana mama wana ntuka bazali bato kokumisa pamba te tamboli na bango bizali na bango ezokolakisa ke c'est vrai ke baza bato malonga toleki na mokanda na biso ya mibeko mokanda exode elakisi biso kobima
kobima soki ezalaki kokota nde ezalaki liboso. Tata Nzambe asalaki elaka na Abraham ke libotolo ke libouma na mokili mosusu pendant 400 ans. Ngonge koki bana kotaki na bawumbu bakotaki 70 baumai umelaki kuna 430 30 wana ezalaki pona kolisa Moïse na makambo molimo azwa formation malamu oya kotambusela bato po akokoma responsable monene libota monene. Alors babimaki 600 000 personnes. Tango bakomi na ngomba Sinaï, Tata Nzambe amoni ke mai bauti ko yekola na bawumbu pendant 430 ans. Eza pasi esengeli apesa mibeko pona zongisa alliance na bango apesa ki mibeko somi ngai Nzambe nazali bule bido pe mibuli sakata na mibeko oyo naso bana Israel te bisonde bapesi mibeko lelo biso toko yeba tozokende wapi mokili bayebi te bazotala biso bakimbangiste biso moto lobaka oye espoir du monde. C'est que mokili ezotia elika na biso bakimbangiste mais soki biso to bongoni tina kata mibeko to tamboli na à l'encontre ya oyo tatamboli mosado ya kosenga ekozala pasi pe mawa. Soto tangi na mokanda Matthieu chapitre 11 kuna kolo Yesu azoloba ke Capernaum yo mboka na teya kina salaki bikamwisi makambo oyo bino bozoko sala soki Sodome na Gomorrhe batalaki yango nde babongolaki mitema nde bakweyaki na mbeba wana te me bino boyeba kosambisa na bino ekoleka Sodome na Gomorrhe bamonaki nani mwana kaka me biso siko ambe tata kolo Yesu pe tata molimo santo kosambisa biso na bobani mibeko baza kopesa biso eza pote mokolo wana tata molimo santo kosambisa biso pe to sepele logo na nkembo na ye mobeko moke ezali te mibeko nyonso ezali monene mobeko tozo kobetela sete na lelo ezali mobeko ya mitano ezomi na 12e verset mobeko wana ezoloba ke tosa tata na mama po bomoino na mokili oyo Yawe Nzambe apesi na yo tozo komona bamosusu likolo bomengo mokili biluka bisimba akokokisa meme 20 ate akufi melera azokufa bazoloba nini tata na endoki mama na endoki parti oyo bako encadrer mwana wana te nani wako ndibake mwana nyokwami akote beneficia mwana me aboma mwana naye me nakozanga kote ya bango nakozanga kopesa éducation malamu na bana tozali koboma bango bana bakomi bateti topesi bango kombo bana kilelo mais non to débattre kombo wana po biso to changer bana biso pamba te biso nde toyebi nzela tokende mokili bayebi te soki bana biso basangani elongo na bato wana bazokende nzela moko yebaka kosambisa mayo tata ezali kosambisa mayo mama ezali mama tokoma kosepela mwana aye na sashe wana abimaki na mbongo te tuna ye azwila yango wapi mais ngai kutu mwana nga bolobela ete pamba te mutu abatelaka ndako mama kozala irresponsable te tata kozala irresponsable te tozwa ba engagement na biso toteya bana biso ndenge longo badi po ete bana pe batambola na nzela tata Nzambe bobange Nzambe za kati na bango tokei na mibeko zomi na mibale ya lingomba mibeko zomi na mibale ya lingomba elobi tosa leta pamba tebo continuons se witake pa ya Nzambe leta azali lokola Nzambe oya na mokili pamba te Nzambe azwi aleke pouvoir na ndambe pa oyibaka te osalaka ekobo te obomaka te otiolaka te soto tangi na mokanda Actes des Apôtres chapitre 5 verset 33 tina 40 bato ebele na biso bana biso basala ba base pona kosala bitumba ko buna telemi atie bango maboko bato wana le babomi bango banoso bapanda jamais l'état kanga mutu aza na ordre akanga mutu désordre gazo salela donc to saleta pamba te l'état azali Nzambe ase ta pese pouvoir wana pour état diriger mokili so to si bango tokena mokana na biso o to tangi ya Ephésiens Paul mutatungaka wana mobembo ne ya misato atungulaka lingomba moko tieni na atungulaka lingomba wana konyoko maya bandimi nkolo Yesu na luyalo loma alors que ateya ki bango po apesa bango makasi bayika mpiko na mabondeli po ete baka kobungisa mati
kuna témoin ezoloba ke asalaki lingo bana na 3 ans mais Luka ekoloba na 2 ans alors que mokanda oyo eza ya liboso te maka yango mokanda ya liboso ya mibale ezwaki esika liboso nini balobi na biso toli ya na batata baboti biso baboti tango oboti déjà ozali responsable à bas âge faut voir éducation ekoki na bana po bana bakola na bwania bakosima mwana ngai olie opembela mabe ya mwana ozo encourager mwana lobi amokolo ekomi nani yonde tata yonde mama obomi mais yo ozo permettre mwana no deuxième bureau pose ka mbongo ola ta veste wana libala mais oyibitika ke boma molimo ndekone oya ozo encourager biloko ndenge wana ceux qui toyebi to sala makambo wana totika pamba te nous sommes des responsables ango ceux qui to longi na mibeko biso te kotambusa motika mokili na lolenge obie batumboli papa Simoki Mbanga lobi bo revendiquer dans verset 4 kuna beko lobake te boboko la bango na kimia na bolingo nyonso ya boboto po ete bana bakola na bolingo tata Nzambe mingi bana ba rebelle bandako aparte comportement biso ba para bizalela mabe ya tata bizalela mabe ya mama ce qui bien se comporter mal bana bakozana ezali ndenge nini yo koteki na ndako 19h mwana azokota na ndako 0h oyebi te to luka moyen to éduquer bana pamba te so to éduquer bango te soro wana ekoyati epa na biso lisese moko mokonzi moko azalaki wana bota mwana moko kaka na bomoi na ye mokonzi wana tango nyonso soki bato bazoloba mokonzi me mwana azotambola mabe mwana alobi ngai nde roi na kati ya mboka mutu moko te akotelemela mwana nga po mwana wana aza prince au fur et à mesure mibeko ya leta ezalaki maneta azalaki mokonzi mibeko ezalaki mwana ekokota na groupe bakuluna bakeko boma muntu lero babomi muntu ale bakomi ko samsa na mibeko ya leta lobi ke soki obomi yo pe bakoboma yo il fallait bapandre bana wana balaki bango 3 balobi mwana moko loba liloba esuka na baboti poto ozokufa oya liboso alobi babomi ya mibale alobi babomi mwana roi ekomi tour na ya alobi ngai meme na koloba mena sengi tata na ngai ayana no awa na loba likambo ya suka epa na ye tata na mawana misu azokende contre kolela po akende koyoka mwana koloba nini lera cheli toyi mwana baluki akangi zolo akati ezolo alobi tata na tiko na lembo oyo po baleki bakobota na sima nanga oye bakoteya bango yo soko zalaki motei malamu epa na ngai nde ngai nakufiliwa oyo te po nyonso naza kosala mabe nayebaki na ngai te yo ozokoloba kaka botika mwana na ngai tozala lokola tata wana te toyeba koteya bana ndengo te kotanga na mokanda na biso suka ya masese oyo bana Israel bango bazwaki lokola principe méthode po ekamba mana na bango ata babimi na bango motema neza kokipa po ayebike mwana na ngai na teki malamu alobi bana boyoka kama te ya batata botiaka matoi na malamu po na bozwa makanisi ya malamu nazali kopesa bino toli ya malonga bobuaka yango te ngai babokolaki ngai na tata na mama na ngai balingaki nga mingi po bamonaki lokola ngai ka mwana na kila ndako to mingi mais bankadraki nga mingi batikaki nga ta mokete alors tata na ngai azalaki kopesa ngai toli boye kokangama kaka na maloba oyo ngai na batelaka yango mibeko oyo nazalaki kopesa yo boye okozala na bomoi ya molai sala nyonso po ozwa mayele ya makanisi ya malonga kobosa na maloba na ngai te ata moke landa yango tata azopesa instruction est-ce que biso tokoteya bana biso tata azoloba mwana na ye kangamaka na mibeko tango kangana na mibeko ozala muntu amalonga etambole ozala malamu nani oyo ashakangama na mibeko apres akoyi na mabe nani akangama na mibeko akeli banda lingomba muntu nyonso na mibeko akwera na mbeba te pamba te etamboli na yazo kolanda instruction de base toyeba koteya bana po tozala ba responsable compétent okombo etata mwana pe molimo santo amen botelema tobonde
tosamba munkumbwa se mwani mwanda velela tati tudina mazulu bika nkumba kwa zitu swaki mfumu kia kukiza luzola kulavanga mavantoto boso mazulu dia kwetu kalumbu tuvani lumbu iki utuyambula mfuka zeto boso beto pete yambula batuvidi mfuka kututwala ni mupuku muniko kastana mukwambi kadi kiao kifumu kia nanzitu elende nkembo mumvu ya mvu munkumbwa se mwani mwanda vela amen tulombele nkunga. Abana nakebisaka bino bobongwana ete bozala mwinda. Abana 1 2 Abana nakebisaka bino bobongwana ete bozala mwinda. Abana nabelelaka mingi po botosa bino nde bolingi te. Abana nakebisaka bino bobongwana ete bozala mwinda. Abana nabelelaka mingi po botosa bino nde bolingi te. Likambo nini epekisa bino bobongwana? Sango ya Yesu ndenge nini bomoneli yango? Kolela konyokwama yango ekoela bino. Awana jali kolobela bino bojali kondimela te. Moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te. Moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te.
nankumbose mwana ye tata mwanda vele lau nikia saba lalu mkia ntete mungondi ya nana mvua mafunda mole makumole samba nu tulendi malongi tulongoloko tata pasteur Nsimba mpaka Raymond yani wina évangéliste ya Ville Sainte président ya ACK Association des clergés kimbangiste maloe katukubikidi mukanda yaka tutangidi Nkunga Davidi wa Nsambwadi ye nana nzila ya ntete na teye ya Nsambwadi wele munankanda nzole wa Mose kapukia makumole nzila ya ntete na teye 10 Nsambwadi lutidi munankanda waba ututangidi nsiku 10 zole mya dibundu dieto wele munankanda waba FSO kapukia sambanu nzila ya ntete na teye ya yefokole muna zingana kapukia ya nzila ya ntete na teye ya Nsambwadi lelo mokolo ya poso mokolo ya yambo na sanza oyo ya mwambe sanza ya mobu mwa nkotomi bale na tukumi bale na motoba samedi le 1er août 2026 tolandi matei mapesameli biso na papa révérend Nsimba mpaka Raymond yazali évangéliste ya Ville Sainte pe président ya ACK Association des clergés kimbangiste matei ya bongseli biso na mikana mine ya tangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tuku sambo na mwambe nzela ya yambo kino ya sambo akei na mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe akei na mokanda ya ba Efeso mokapo ya motoba nzela ya yambo kino ya mine pe ya sukisi na masese mokapo ya mine nzela ya yambo kino ya sambo. Psaume de David 78 versets 1 à 7. Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Éphésiens chapitre 6 versets 1 à 4 et Proverbes chapitre 4 versets 1 à 7. Tokei naba communiqué. Communiqué à Paki, pendant Ntsinsani ya batata na ba maman dimanche. Lobby dimanche le 2 août 2026, toyoka kibiso banso était ekozala lisusu na ndenge tosalaka te ekomi ya ba cotisation ya $5 na tata pe maman nyonso. Na yango tosengi na batata président de camp de section pe territoire de Louose tosengi pe na ba responsable de groupe mouvement pe association tosala ba liste ya cotisation ya $5 na tata nyonso versement dimanche na mbongo na ba liste mbala moko liboso ya tata mokonzi wa bule ba pèlerin nyonso bokende na bureau ya Apaki bopesa ba $5 na bino na papa Delou oyo azali comptable national ya Apaki Nkamba Ville Sainte yende akosala liste na bino ba pèlerin signé le président national Mavinga Vangu. Communiqué à Paki pona bosombi bateau de pêche direction nationale ya Paki Ville Sainte et sali programme ya Bantinsani intercamp section pe territoire ya Louwozi match retour ekozala vendredi le 21 août 2026 na Tongo des programmes ezali boye. Premièrement, Kamason contre section Mbanzansanda site Zongo. Deuxièmement, Kankipaku contre section Gombe Matadi site Gombe Matadi. 3. Camp Weno contre Camp Fuma Peba Pèlerin site Camp Fuma. 4. Section Kiana Mwemvo Zumbu Pe Malanta site Malanta. 5. Section Kinkoni contre section Nsumba, site Nsumba. 6. Section Kamba contre section Nazareth, site Nazareth. 7. Section Mazeza contre territoire ya Luozi, site Luozi. Pona ba section Ntsinsani ekozala na Pokwa na
tango ya soirée pona kozela ba oyo bakouta mosika tosengi na batata président boyeba ete tina ya ntinsani ezali kimbelekela tosala makasi na kokongola bimbelekela na bino. Donc bosala makasi na kokongola bimbelekela na bino kimbelekela 500 000 francs congolais mata likolo. Tata mokonzi wa bule azali kozela bateau de pêche na biso batata na mobu oyo ya nkoto mibale na tuku mibale na motoba 2026 po asopela biso mapamboli. Signé le président national Diacre Mavinga Vangu. Communiqué ya état civil esengami na ba pèlerin nyonso baye bafandi na mbanza na ba oyo nyonso bazali na ba chantier na ba oyo bazali na camp oyo basali nanu recensement te baya omokolo mwa lundi le 3 août 2026 sima ya ntinsani ya mazout na tribune ya monene. Signé Papa Mbungu Belge, responsable de l'état civil awa na Nkamba. Communiqué 3 secteurs, Mkumbu tatu za Nlongo, seye mwana etata mwana velela, kwa nkangu wa 3 secteurs. Luzayavo, mbazi kia samedi, kia samedi, le 1er août 2026, Munsiuka, unimantinsani ya mazout, sitwa kala, ye nkutakani vana tribune ya nene muntu kakondwa ko surtout ba recouvreur. Notez bien bantu eba tuti bokila kabakondwa nkutuko. Papa Matumona Ndombasi Dani, Papa Luboso Diamwini Domi, Révérend Jean Maloudi, Maman Dialungana, Maman Elisa ya Kanfuma, Maman Mantuidi, ye Révérend Mvwaka Medar. Jizulu ya Mbote, Wabeno Baronson, signé Révérend Nzambu Philippe, président. Communiqué ya service ya protocole, Direction nationale ya service protocole Ville Sainte et Bengisi, ba responsable nyonso ya ba section Oyo. Section Kamba, Kinkoni, Ngombe Matadi, Malanta, Mbanza Nsanda, Kiana Mwemvo, Nsumba, Mazeza, Section Nazareth, territoire ya Luozi, les 4 camps ya Nkamba, pe ba pèlerin, na réunion monene, oyo ekozala mokolo mo jeudi, le 14 août 2026, awa na Nkamba, na ngonga ya 10h30. Nakotala monene ya likambo tuzali na yango mutu moko te azanga yo responsable mema komite na yo mobimba kaka na mokolo yango nde tokozala na versement ya cadeau phare boyeba yango ete Nkamba bamataka maboko pamba te botos eleki mbeka ya kotumbas boyei malamu. Signé le directeur national adjoint Ndolu Voilu Masala Tata Joe. Liebis epa ya batata pe ba maman Selo Bans Ruta na les 4 camps Yankamba. Section Kamba. Ba pèlerin pe ba volontaire ya Dungi Luenda Benga pe Nkendolo était tokolesa 3e résidence au mokolo mo vendredi. Donc ezala kilobi olimbisi. Communiqué pour la bande de groupe de volontaires. Groupe de volontaires kimbangistes et sympathisants. Je veux qui ezali koyebisa na ba membre ezali na mokolo mwa yenga dimanche le 2 août 2026. Volontaire nyonso azanga to mema biloko ya kolia. Notez bien Maï TJPT. Réunion Nabiso ezalaka chaque lundi na 7h. Boyeyi Malam.
signé Papa Walembo Christopher Clark. Liyebisi na bana misato Lukaya Manyanga molulu na biso ya le 28 septembre 2026 na Madimba mikolo mibelemi to milengele $10 ya misala 5000 francs ya ngombe transport bokende kokende pe bozongi 35000 francs congolais ata molimo mo santu asengaka pona ya ntseki mbisi soki nanu opesi te topesa ba chef de camp bikateli si bozwaki bolala pongi te botosi eleki mbeka ya kotumba signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Communiqué pour la aumônerie civile kimbangiste direction nationale. Kuna bazali ko yebisa na ba chef de camp 4 camps pe ba pèlerin boyeba été fête na biso ya le 16 août et commis pembeni. Bobo sanate bolamuka programme ndenge kaka tosalelaki mbula oyo euti koleka tokosalela kaka ndenge wana kobanda bikateli bimbelekela bakado tokosalela kaka ndenge wana bakengi nyonso bolamuka na pongi botosi eleki mbeka signé Wabino Maman aumônière nationale Mayingi Catherine Maman Nlongi. Ba Maman Mafola défilé ya biloko boko makatango nyonso défilé ya pondu na kwanga ekozala lobi dimanche le 2 août 2026 ndenge boko salaka tango nyonso ndenge wana kaka na tongo bokende kotika koni na ndako ya Mama Olungisa Fatuma pe kotoka mai pona kolambela nde mama moko moko akomema bakwanga mibale ya minene oyo akotambola nango na défilé. Avis de recherche. Ngai Papa Nelson Yema na sengi na mutu nyonso oyo alokotelaki nga telefone ya marque Android na tronçon ya Kanfuma kino okoma na weno azala na motema malamu aya kozongisela ngai yango to akende kotika na bureau ya ville sainte. Merci d'avance. Nécrologie. Ngai Maman Marline Lusweka Dialungana Nzambi protocole na mintinu na Papa Bongo Nzambi Didier Charles aumônier kimbangiste pe flûtiste mwana nkole to siliko kufela ndeko na biso na kombo ya Maman Nlandu Nzambi Belvi ya kufaki awa na Nkamba mokolo mwa mardi le 28 juillet 2026 ye azalaki actrice na Jeteki Matadi programme ya bobimisi nzoto pe bokunda mie kopesamela biso sima sango eye epesameli na lingomba mobimba na bandeko ya Jeteki Nkamba bandeko ya Fariki na bandeko ya protocole scout to sengi lisungi ya mabondeli signé Maman Marline Lusweka protocole na Mintinu. Lelo samedi le 1er août ekozala bokundi ya nzoto ya Maman Mundengi Eleonore ya famille ya Papa Ndongala Makiese François nzoto ebimaki lobi vendredi pe kendeki na mboka Noki Nzundu bokundi lelo kuna na mboka Noki Nzundu pe awa na Mbanza tokoyamba pe kokunda banzoto ya bandeko na biso ekolongwa na morgue ya Ngombe Matadi ya liboso nzoto ya Maman Delemina Sumbu oyo ayibanaki mingi na kombo ya Maman Benda yazalaki moko kati na libota ya Papa Révérend Alberto Alvaro oyo azali président ya ba
personnes vivant avec handicap. Et azalaki pe membre ya comité mixte, membre ya jeteki, membre ya ba maman veuve pe membre ya ashaki. Ya mibale nzoto ya maman Mbala Makambula Lidi, mwana ya tata Lumanu Armand na maman Mbala Flore, pe nzoto ya misatu nzoto ya maman Mambweni Keto oyo azalaki monganga na hôpital ya Kimbanzeke, moyembi na dirigeant membre ya SPC protocole pe nganga Nzambe, mwana ya maître Paul na maman Leya. Tokei na mboka za Longo. Tata Matundu Masundi Henri yazali moyembi na Koreki, mwana ya tata Matundu Antoine ya mboka Kimakani pe mama Laula Elizabeth ya mboka Kimakani. Ya kobalana na mama Bashwa José moyembi na dirigeant membre ya bana misatu mwana ya Ndau, mwana ya tata Kuna Matukonki Stanis ya mboka Mashala pe mama Kupa Nkona Elizabeth ya mboka Musenge. Libala bango ezali lelo samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na temple e ya Mbanza ekotamsama na révérende Luindula Hélène. Pe libala ya mibale, libala ya papa Mwanda Mbedi yazali tolier pe membre ya transport, mwana ya tata Mwanda Mbedi ya mboka Mongo Luala pe maman Tazi Kibabe ya mboka Congo di Landos. Ye akubalana na mama Makies Alphonsine moye membre ya Ajax, mwana ya tata Lupepo ya mboka Kimbonza pe maman Bangekaka ya mboka Ngombe Kinsuka. Libana bango ezali lelo samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mabengo Faustin. Notez bien ngonga liboso ekobeta na 14h ya mibale na 15h. Tozali ko exiger respect ya heure. Tokei na kopesa na mbote. Faki umilengele. Tosengi na basali, ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, botele mabansu pe sabino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mususu balongwe bipai na bipai ba pelenage awa na Yerusalemi. Bazali na biso elongo na temple oya monene na losambo ya mokolo mwalelo matupisa bango mbote. Awa yambi recommandation ya ndeko na biso papa Mabolia Nzimbu Francis Jansi yazali sympathisant pe prophète kuna na église temple divin ayaki elongo na maman Mbumba Kapitao Papa Mbumba Kapitao Samuel, maman Landu bienvenue, pe maman Dia Lekama Dia Kiese Loriane. Bisika bozwa mibote le mat ko pesa bino mbote faki musique.
pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tu yambaki pe mbangi ya bandika na biso kimbangi ya mama Tembe Imbwanga Élysée yazali moyembi na Koreki auti na paroisse ya cité paroisse mère ya cité d'Ilebo kimbangi ya papa Basalakio Tuzei Junior yazali membre ya Faki caissier ya paroisse ya Rennes kuna na République française kimbangi ya maman Mayemba Tadi Diankandi ye azali membre ya Fluki auti na paroisse ya Lyon kuna na France elongo na bana na yemi bale ya basi maman Mayemba Tadi Diankandi pe maman Anaël Mayemba Tadi Diankandi Emeline kimbangi ya maman Mayamba Mangitukulu yazali membre ya MSSK auti na paroisse ya Kasavubu kimbangi ya maman Pemba moyembi na jeteki auti na paroisse Minkondo kuna na ville ya Boma pe kimbangi ya maman Luzizila Lwatambula yazali membre ya MSSK awa na paroisse ya Nkamba auti kozongela biso sima ya mobembo na Mbanza Ngungu Sika bozwami botelema tuka opesa bino mbote Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service ya hygiène batambusi ya misala katina Yerusalemi ba responsable ya réseau de distribution d'eau et responsable ya service d'électricité et l'on a bandimi nyos ba witna bamboka ya section Kamba potele mabanso pesa bino mbote to sengi pe na tata médecin directeur ya hôpital Nabiso ya Yanda masensa kikiunga pe batata infirmier titulaire ya centre de santé Papa de Lungana na quartier Mama Mwilu na Kamason potele mabanso pesa bino mbote et l'on a ba collaborateur na bino nyos ba médecin ba infirmier personnel administratif pe technique to sengi na maman responsable maman conseiller résident des ECK awa na Nkamba pe batambusi ya bitelo na biso banso botele matopesa bino mbote to sengi na ba chef de camp ba jona bango ba chef de quartier botele mabanso pesa bino mbote to sengi na bankengi balongi baselo botele mabanso pesa bino mbote elongo na ba maman fola awa to yambi quelques bimbangi bande kuna biso kimbangi ya papa Daniel Tekadiomona yazali diacre responsable pe membre ya Apaki kuna na paroisse kimbangiste ya Utrecht na Hollande kimbangi ya papa Nsaka Lokilimia yazali diacre secrétaire de territoire Bikoro auti na territoire ya Bikoro kimbangi ya papa Bisambu Kambwala Bismarck yazali diacre membre ya DKS auti na province ya Kwilu kuna na paroisse ya Bagata pe kimbangi ya mama Mutondo Lokita Lua yazali diaconesse auti na paroisse ya Kitambo kuna na ville ya Kinshasa bisika nyonso bofandeli botelema ko pesa bino mbote Faki musique.
Bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino fanda to sengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 179e promotion e banso baleka na etelo e na batele matopesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine. Sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable des mouvements, associations et services au niveau communal, territorial ou division unique pe provincial, secrétaire pe inspecteur provinciaux, ba pasteur provinciaux. Tele mabanso pe sabino mbote. Awa tu yambi bimbangi ya batamsi na biso, kimbangi ya papa révérend Mopangale Belé Jean Christophe, yazali pasteur du territoire ya Bikoro, kimbangi ya révérend Kamifi Mundombe, yazali secrétaire provincial ya Grand Bandundu, auti na paroisse ya Mango, kuna na Kimbanseke, elongo na suite ya 27 personnes, kimbangi ya révérend Pedro Manuel Kanga, ye auti na paroisse ya Kalemba Doge, kuna na Kikala Kiasi na Luanda. Bisika bofandeli otelema kwa kupesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci to sengi na ba responsable des mouvements, associations et services au niveau national, directeur de département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba, Kandiabola, papa inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste ya Ville Sainte, hôtel Matopesa Binombote, sengi na tata directeur général ya imprimerie na biso, atele Matopesa ye mbote elongo na personnel na ye administratif pe technique, sengi pe na ba responsable ya presse et information pe ba responsable ya Ratelki, puisque besoin mbote le Matopesa Bino mbote, sengi na ba responsable des mouvements, associations et services au niveau général, responsable habité le Minen Nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, responsable yaba institut supérieur et université Papa Simo Kimbangu, responsable ya faculté de théologie ya Lutendele, puisque besoin mi bote le mat pesabino mbote faki musique. Pesa batamsi na biso mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino fanda
tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux ya bamboka nyonso bambuta bisika bufandeli botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo mpe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pona maye matikali. Merci. Tosengi intermède musical na faki.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tosengi na papa pasteur ya ville sainte aleka liboso mpona mai matikali. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mosantu tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo maye toyoki tobomba po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli spirituel pe babeko tolemba te tokoti na mois d'août chaque le 1er août tozalaka na fête ya baparents pe yango mokolo tokanisaka baso ba oyo bakenda toakompanye bango totia bango na mabondeli botongi nkamba pe tolona tobokola tobosana pete lobi nde yenga ya liboso na sanza oya août solo eyebana ete chaque premier dimanche du mois tozalaka na ntsinsani ya batata na bamama me oya sanza oyo $5 to 5 euros na mondimi nyonso bakopesela na kibo tata mape bakopesela na kibo mama kuna na suka nde ekoyebana banani balo nani pona biso baminganga le yango ekozala remise de coupe programme toyebi yango banza boremarke ndenge tozali na bibembe misatu mobimba oyo ezali kobima c'est avant midi moko mosusu oyo akufi na 3 heures du matin wana tindiki na morgue mais oyo ekokufa sur place oyo bake kobimisa sikoyo ezali misatu papa surveillant moko mama infirmière moko kuna na Kimbanseke mission yepe nzoto ezali kobima tout de suite là pe mama na biso moko ya Angola yepe nzoto bima tout de suite là nde ba programme nyonso ya bibembe kotalaka ete toko de coupe de fliki bozala pre po ete bokende kokunda bibembe wana sima ya kokunda bibembe toyebike mariage oyo kozala na ngombe ndeko flitiste soki touti na cimetière directement toye ko rejoindre ndeko na biso oyo mariage ekozala na ngombe banza biso nyonso kebi nyonso soki yo na ngai na peselaki $5 na yo te mibongisela yango pamba te lobi nyonso makanisi na $5 tolandi na bokebi
biso ya le 4 août na banza sima ya 2 jours lobi yenga pe lundi mardi to côté la jeunesse biso ba jeune tozala deja ya kobongama imbelekela pe bikateli nyonso tozala ya kobongama tutie elikia biso nyonso tolandi na bokebi nyonso na tina ya l'État azali kosala awa na kati na Yerusalemi mokolo ya lendi yango bakosala recensement pona biso batu tovandaka na kati ya mba bakorekipere ba oyo nyonso bakenda na ba chantier oyo basalisaki recensement te biso bakorekipere biso mokolo ya lendi tutie elike ete surtout biso batu tovandaka awa na kati ya mbanza ba pèlerin biso bakorecense biso mokolo ya lendi pe na bakamp oyo bango balekaki deja soko oyebi ke osalisaki recensement te suite na empêchement songolo pakala mokolo ya lendi rejoindre équipe ya recensement awa na kati ya mbanza esika bango bakozala po ete basilisa mosala na bango na banza biso nyonso tolandi après midi tozali na bango ekozalela awa na ngombe pe mariage mosusu ekozalela awa na mbanza pe kuna na ngombe donc awa yango ekotambusama na faki tutie elike ete tolandi na bokebi nyonso banza pona maye oto okombo ya tata ya mwana pe tata molimo amen. Musola kwa seye mwana etata mwana situfioka mumvana sanu ya zimbote tangu tunatelemisa sedieto wanzambieto unu lumbu kia kinene kia beto babibuti choral de dirigeants tukala bakubama faki disposition tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kindwadi yembuta zawo sono basalanga ku cabinet kia tata mfumo longo mfumo di bundu fulube awon sono bilu vwandiri lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kia mbote faki bika tokubike no moko twavana mbuta zetu kia mbote munkumbu aseye mwana etata mwanda velela munkumbu ase mwana yetata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda musola kwa seye mwana etata batekolo babankole fulube awonsu no bilu vwandiri lutela mabe tompangise no mudi bundu tolovana kia mbote faki
Pika twakubike no moko twavana moni mia pasi mbote munkumbwa se ye mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye tata mwanda velela ta tulendele kutofwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kivambote ya ntsuka intangu tutelemisanga sedieto twena sedieto tata mfumo mbanza tata nloengisi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisula mu Yerusalemi mukengila Yerusalemi tuyo yevyengisa dio tata mfumo mbanza yesimbili salukiane na kekete isulaki yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kia tata mfuma longo mfuma di tangu sasobuke na wabindama mukuma kia kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tuwa uvana kia mbote Pika tokubika tavana sedito wanzambi tukiambote belela munkumbwa se ye mwana belela
Bwana Sedeto na bakutukulombela bakafulu watusiki tusa ensambu zange yozola kwa mtata nzambi wasi yo ntwadi wa mtata mwanda wa velela kwa masikilanga munaito tuko ya kwa ile mvu se ye mwana mtata mwanda wa velela. Amen. Kombo ya tata ya mwana pitata Mulimo Santo. Lelo tozana ya le 1er août oyo ezali milundu oyo tozali leta abongisila yango kokanisa baboti to biso baboti sika wana pe tokende kokanisaka na biso oyo bateyi biso balakisi biso nzela ya malamu ya nzela ya tata Nzambe ndenge bango balonga kolonga koloba ete batika biso oyo tobengami bakimbangiste tozali bana oyo toteyami mingi na baboti nda boyei ya papa Simon Kimbangu oyo etumba oyo ye abundi pe azo continue kobunda mpona biso na mama Mwilu tumba oyo bango babundi mpona biso tokanisa ndenge tokokaniselaka mokolo ya le 2 juillet kolo ya bakoko na biso pe baboti na biso
tozali biso komonela bisengo esika wana biso bana tokanisa esika wana bakoko ndenge babundeli biso batata ndenge babundeli biso epe tomona bisengo wana tokomona yango soki tolandi mayeba yango o batikeli biso bolingo mibeko pe misala pe lelo oyo papa Simon bakisa ete tozala bana botosi ako oyo batata bapesi biso malaka oyo bamama bapesi biso ndenge elobama na mukanda na tata Nzambe ndenge batangeli biso lelo chapitre tosa tata na mama Nzambe alobi eke tosa tata na mama bongo okozala na kinya na mokili oyo tata Nzambe apesi yo tozala bana botosi oyo ebengami nyama soki tata Nzambe kanisa ndenge tozolaka na bamboka soso oyo ya mwasi ayoki pasi afandeli yango sola maki soki ekoki maki epasulami akokengela bana na ye ndenge bana soki bandi soso ako batela bana na ye ezala mutu soka peke pembeni to mbwa ke pembeni ya bana mama akomi pesa soso ya mwasi akomi aye pwito agrese yo mtu lipusani pembeni ya bana na ye wana nini ayibi ete bana fo bazala protege pwito bakola bongo biso bato éducation ya makasi oyo ya tata Nzambe eza na tata moko te aboti bana atinda bango na mabe yango biso bana pe tozala bana botosi na kati na lingomba ndenge papa Simon Kimbangu kianga nazo koteya biso tozala bana ya botosi bongo nde tokozala na kinya na mokili oyo tata Nzambe apesi biso surtout biso tobengami ba Kristo tobengami bana tata Simon Kimbangu tozala na bizaleli biso bana oyo tata Nzambe akosepela na yango oyo pe ekosepelisa baboti tala mpasi oyo baboti baza komona bana biso esika wana tososola yango papa Mfuma Mbanza papa Lialunga na bana koloba ntango nyonso na ntango oyo tozali na mokili mina ntango oyo tokosalela Nzambe na ntango oyo tokosala ya malamu we ntango na biso soki ekoki ngai na yo eza na mutu moko te akoloba te nga na kokufa te biso nyonso tokokufa na ntango wana tokoki kosala kopesa compte rendu na oyo ye atinda biso na mokili topona nzela oyo ezali ya malamu eke kuna esika tokokendeke tokombela na esika ya malamu ke tokende kokombela na esika ya mpasi na kati na bolingo mibeko pe misala onkomba tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Bika twakubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedie to wanzambi eto munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
salaki accident na piqué moko bakei na ngai na l'hôpital ya Bamut tangwana bango banganga nza atika ye amusu kwa agrafezo bakanga kama papier yamane ndo bakanyira ka bomona ka bomona izali boyo bakanyira ka mukanda ora bamonga nga bazali na bagrafe ndi mususu bango belo yo bakanyira ka mukanda mwana mwasi moko kuna na mwasi wana tawa yo kutala lubu kubuka mwana mubali mawe alini mama pesa na mai mama ni yaka na kamata mai lubu wana kika kufahia zali nami na yo info sango ita batu wana baninga kabisa te tango aku enemi mutu wana asia voilà tata na ya lo na sala ki accident aïe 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 le 29 juillet ndenge wana izalaki tangu touti sika wana na tosalela accident tokei kuna mpate bakamati ngai na pike pumoko bakai na ngai na l'hôpital ya Bamupe kuna na Tumba tangwane nazari kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba te nazari kuna pasi makila matangi shika sababu nani wana jeng wewe jengenda bango hale tikaye bango be banganga nzabi atikaye amusuzo bake kuzwa agrafezo bakanga kama papier yamane nde bakangila ka bomona ka dumana izali boye agrafezo anda
Minisa. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki, merci. Merci Faki. Merci Faki. Tosengi na bandeko na biso ya DKS pe ba pharmacien ba oyo bakomona na mwa mbongo pamba te mbongo mosusu ezela kaka dernier jour wana tobima mbala moko po ete toleka na remise de coupe pamba te journée ya lelo toza na bamakambo ebele ya kosalela bamariage epai bibembe epai kopréparer pe dimanche et pourquoi pas fête ya Ishiki tina wana toza lisusu na ngonga mingi te bandeko ya DKS oyo bayebi ete bakomona na lisusu na mwa eloko ata ya moke ezala $100, $1000, $1 million totelema toza na ngonga mingi te juste je pense 10 à 15 minutes toleki mbala moko na remise de coupe tango yango Papa Jean bandeko bamenganga bazukokamwa pamba te baye kokuta na nkamba batikaki yango te donc chaque jour bazosala ntinsani bazolia mela hospitalité oyo nulle part dans ce monde sauf en nkamba yelusalemu ya sika maite
Donc nandenge tozokoliaka mwa gato malembe malembe oyo nyonso ayebi ete ayambaki mbongo surtout na nzela ya telefone yaka na yango po ete toleka na remise de coupe toza na ngonga ya kopere. Nous avons beaucoup à faire. Toza na ngonga ya koperdre te. Soki médecine comme ça toleka mbala moko na remise de coupe. Bon, nakanisi biso baminganga totoboki na biso. Totoboki na biso sika tozo kende poete poleka na étape. Heureusement bango moko baminganga bazali oyo nyonso akosala crise ya tension po ete azwi coupe te. Oyo askaka tosali sana $20 yo tiakaka 1000 francs mama pe akoti na tosali sana akomi partenaire ya tosali sana. Nazomona kuna baninga bakomi koningana soko ozali na mbongo yaka mbala moko pamba te deja bakonti basi bavandi na bandi komona babandi koningana wana na soko mona soko ya Kasai Central Mama Chibola Kasavubu $20 Boma programme Kasai Central $10 comme ça boke bokaboli Kasavubu $20 Kasai Central $10. Bon la kanisi to silisi na voici yaka tosali sana 5000 francs. Voilà. Bino bosela kaka esoko komela bino wana. Kasavubu 20 000 francs. Bon. Tolobaki malamu biso nyonso oyebi ke okomona na lisusu na mwa mbongo tosala file bien toyembala moko po toleka okatanga 20 000 francs. Congo Central $10.
kende kosela yangu kuna mama. Totala nanu mama wutu wapi po bango nyonso bazowutaka na tosali sana. Tosali sana. Bango nyonso bazowuta na tosali sana. A Kasai Central ajoute 10 000 francs. Et c'est la soukerie. Bon. Le cola Moutouazali les sous de ce monde a chef de division ya Congo Central à Sokoya rapide. Mama yope ya kaka malamoko keba na verbe trier. Congo Central 20 000 francs. Mama yaka Congo Central 5 000. Congo Central 5 000 francs. Kasavubu $30 plus 10 000 francs. Kuna pena zomona masensa kikiunga. DKS oye! DKS oye! Awa baye kosilelenga likambo moko. Bandeko moko babimi ba triplé. Babimi ba triplé. Sud Kivu, Ituri, na Nord Kivu. Chopo, Sud Kivu, na Nord Kivu, bino nyonso bozali na même point. Mokolo azoye banate. Nani mokolo entre bino nyonso misato. Oyo akotia même virgule 1. Abimi mokolo. Bino nyonso bozali au même pied d'égalité. Chopo, Nord Kivu, Sud Kivu. Mokolo azomona na te. Na banza bino nyonso pe bokoza la même taille. Or il fallait eyebana. Les plus grands et les plus petits. Les plus géants et la plus courte. Ashkaka. $50. Ashkaka. Donc, ba oyo, basali même taille. Katanga, Sud Kivu, na Chopo, binonde batu bosali même taille. Skoye soko yeba na te, mokolo toko yeba yendenge nini. Bino nyonso mabandi, bino nyonso mandefu, bino nyonso suki pembe. Bon, oya komona na mokolo tokoyeba endenge nini. Okatanga, Sud Kivu, na Chopo. Or soki okatanga oye deja na $200 olongite.
100 000. Chopo 100 000 francs. Au Katanga, il y a combien? Au Katanga, 10 000 francs déjà, il y a quoi? Au Katanga, déjà, quoi? Bon, la évité, est-ce que Sud Kivu a Kokolo Balikambo? Parce que au Katanga vient de s'incliner et pas à Chopo. Au Katanga vient de s'incliner. Donc, au Katanga, Vene Bungi. Pendant que Babandaki ko transfusé, Vene et Bungi. Finalement, c'est le déclin. Bon, le col a tout départagé. Chopo na o Katanga, mokolo a monani, na banza to suki na biso pe wana a moins que ma setsa kikiungaya. Sinon to suki na biso. Na yebite. Nani yango oya pesi 10 000 bongo akene. Bon. Tokomi na suka ndenge tozoloba ke tozali na makambo mingi ya kosalela cet après-midi, bibembe epai, bamariage epai. Bon, il est temps pour nous de nous incliner. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo bandeko ya DKS on dirait tozali musika mingi pamba titango bakobanda kobenga biso surtout bandeko bakie kovandela kuna na baveranda ya temple tokouta musika malamu topusana tobandaki na kimia biso yeyo tozokende kosilisa pe na kimia yango topesi nzela na bandeko na biso ya finance po ete babanda mosala na bango ya remise les couples. Non, pour les provinces. Au Katanga, Topusana retour. Biso banso tolega retour, tolega liboso awa. Tolega boye. Topusana. Membre nyonso ya DKS, tozala pembeni yao. DKS, topusana awa. Boya, boso batama, boya awa. DKS, topusana kotoyo. Topusana bae tozali na se ya banzeta manga ezala bae toza na tribune toya po ete toyamba bakupe
kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tozoyoka tobendana awa liboso ya papa po ete toyamba bakupe ezali soki bolongi na boya liboso. D'accord, merci. Bakoya na bango. Na organisation nyonso mokonzi azangaka te, ba organisateur bazangaka te. Yangwana pona kobanda séance na biso tokobenga directeur national ya DKS RDC moto asali effort pona organisation manifestation oyo aleka liboso ya mokonzi po azwa coupe. Tobengi pe président de la commission d'organisation pour yende mutazwa ki mbeba wana ya kosala musala ale kapeli boso azwa coupe. Na bango pe bapesaki ba instruction ndenge nkamba lobaka oto tonga pe bisika ofandi da oyo ba manifester kotonga pe bisika na bango tobengi DM ya ou bien délégué na ye aya liboso oya makala aya liboso ite même kaka boya déjà boya kozwa bakupu item kaka oui item kaka item makala item kaka yewa na zokoya Lukaya oui Lemba papa Gili cataracte Lemba Njili cataracte. Bon, tozupe directement les deux révélations. République d'Angola pour la première fois. Ben recevoir coupe na bango, il y a révélation. En même révélation. Temps, Papa Dialongana de Selembao. Papa Dialongana de Selembao. Angola. Et Papa Dialongana de Selembao. Papa Dialongana de Selembao. Ok. Tosengi, directeur national na comité d'organisation, Bale Kaliboso pour la photo. Bon, ninga baroya après. Papa Jean, constamment qu'on a sali. Baminganga, à part Malili, Babanga, Rapemoi. Koleka Kutongongi. Vous avez peur de quoi? Ah, voilà. Bon, maintenant c'est votre tour.
Félicitations Kolo Sapesi Bino Yango, mais na lito ya ibisinga ibisa bango babo sanate le 29 juillet 2027. Félicitations. Ce qui organisation Isalamaki pe, c'est parce que bateau basalaka contribution. Batouana, baso repesa bango coupe ya mérite de fidélité. Mais kuna, exemple à pourcentage. Ce qui au kisaki on reçoit coupe té. Mais on bénéficier peut-être. Donc boka moitié. Na cadre na cadre ya fidélité. Kinga Sani fidèle Lemba infidèle Makala Makala HKK très fidèle HKK Item Kaka Massina Petro Congo après Item Kaka Massina Petro Congo Mongala province ya Mongala Item Kaka Massina Petro Congo Mongala Massina Petro Congo Mongala Mongala azali wapi? Ok. Mongala, Kasai Central. Kasai Central. Mama Chibola. Kasai Central. Chopo. Cataract. Chopo. Cataract. Chopo, cataract. Tanganyika. Tanganyika, Kasavu Papa Dialunga na Denkamba. Papa Dialunga na Yankamba. Kasavubu. Masensa Kikiunga. Masensa Kikiunga. Kasavubu. Masensa Kikiunga. Kinga Sani Mission. Okatanga. Kinga Sani Mission. Okatanga tenu en échec. Okatanga. Et pas ya Chopo.
Nouvelle-Jérusalem. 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 Ah, oui, Nouvelle-Jérusalem. Ndoi. Wana ngate basobenga. Ndoi na yo. Ki basomona na te, c'est que égal. L'utende l'émission à Jérusalem. L'utende l'émission. Ok. L'utende l'émission. Bagata. L'utende l'émission Bagata. Chopo au Katanga lobby au déclencher une guerre. Bagata. L'année prochaine. Ah, Yaka Yakokoka. Vous venez de déclencher une guerre. Bagata. Bazate. Kikwit. Ils mettront tous les matériels en marche. Kikwit. Kikwit. Masimanimba. Kikwit. Masi. Masi. Matadi. Masi. Matadi. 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 Boma. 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 Ye Matadi. Obimeli wapi? Na centre ya Gombe Matadi. Boma. Boma. Sud Kivu. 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 Papa Kitumaini. Ye Papa Kitumaini, ye pe mutaleka kina batoli lobi. Oui. Ye. Sud Ubangi. Sud Ubangi. Sud Ubangi. Sud Ubangi. Après Sud Ubangi, photo. Sud Ubangi. Sud Ubangi. Sud Sud Ubangi. Ah, yonde Sud Ubangi kende kaka. Salut. Ibe kone coin de la méditation. Donc, l'identité monarchique, vous serez affecté na Sud Ubangi dès demain. Ok, Nkolo Acha remercier Bino, mais Bobo Sana le 29 juillet 2027 idée. L'année prochaine. Pesa. Bon, Katanga l'année prochaine tango koya yebaka osa déjà na adversaire de taille Chopo.
sinkolo elinkolo bake a félicité bino mais azozela bino pe le 29 juillet 2027. Bon, tozobenga avant tokoma na Ntsintsani baninga na biso ya Gome Matadi baye ko accompagner biso yangwana tobingi bango baya kozwa pe coupe na bango Gombe na bango maboko babete na bango maboko coupe d'accompagnement. Félicitations. Omoni, quelle chance! Ça va, merci. Après Gomata Jasili, si vous toleki na étape mususu ya $10. Na $10. HKK, le grand bateau. Lemba. HKK. L'année prochaine, ça sera par catégorie. Hein? Chopo, frappe de nouveau. Kassavo Katanga. Non, au Katanga, vous êtes frappé, ne vous en faites pas attaquer. Kassavobo. Après Kassavobo, Mvuzi, Matadi. Congo central donc. Matadi. Congo central. Congo central. Congo central. Makala. Matadi, oui. Allez-y. Après Matadi, c'est Makala. Mama Kuna. Makala. Kasaï central. Sud Kivu. Kasaï central, Sud Kivu. Nani azwa ki ya Sud Kivu? Oya swaki nanu. Oya swaki nanu. Papa. Attendez votre tour. Sud Kivu. Ah, à l'obé, on l'a sauté. On appelle Sud Kivu. Passe pour les côtés Sud Kivu. Passe d'abord pour les côtés Sud Kivu. Fais d'abord pour les côtés Sud Kivu. C'est un ordre. Tosalisana. Mongala. Ah. Mongala. Okende. Intervention rapide. Allez-y. Papa Dialunga na Nkamba. Tozanga na $10. Papa Dialunga na Nkamba. Oui. Kingasani 1. Et vos applaudissements. Kingasani 1. Attendez. Kingasani 1. Njili. Non, je n'étais pas distrait. Njili.
Njili. Kikwit. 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 Kikwiti. Masimanimba. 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 Biro Nkamba. Biro DKS Nkamba. Biro DKS Nkamba. Luanda. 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 Luanda ya Angola. Okatanga. Luanda d'abord. Luanda d'abord. Okatanga. Après Luanda. Papa. Ah, Okatanga. Oyo. Babenga Kango. Oui, papa, c'est Luanda. Okatanga maintenant. Qui m'a fait mission? Déçu. Qui m'a fait mission? Qui m'a fait mission? Qui m'a fait mission? Ah, Okatanga félicitations. MPPK, pharmacien. MPPK, les pharmaciens. MPPK, les pharmaciens. Tout ça, on a $10. $10, MPPK. Yep. MPPK, les pharmaciens, $10. Qui m'a fait mission jusque-là dans la été. Bongo mama. MPPK, bar pharmacien. Les pharmaciens, oui. Mais c'est vous, MPPK. ASMK Kinshasa, Association des médecins. Association des médecins. Bangis de Kinshasa. Association des médecins. L'association des médecins. Association. Juste, je voulais demander la sécurité. Lualaba. La sécurité se pointe. Lualaba. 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 Mama Yemo. Mama Yemo. Mama Yemo. Mama Yemo. Mama Yemo. Mama Yemo. Manyema. Manyema. Tanganyika. Manyema, Tanganyika. Corporation des médecins de Grande-Bretagne. Médecins de Grande-Bretagne. Tanganyika, Tanganyika. Uye mutaoka tanga zui. Corporation des médecins. Nord Kivu. Nord Kivu, Nord Kivu. Yende grande, aye pour na compte Grande-Bretagne. Nord Kivu yo papa. L'utende les facultés.
L'Utende les facultés, Nouvelle-Jérusalem. Excusez papa, lui devrait prendre pour la Grande-Bretagne. Et l'autre, c'est pour le Sud Kivu. Nouvelle-Jérusalem. Bunya. Bunya, Nouvelle-Jérusalem, Bunya, Kingasani 2. Bunya. Pardon. Bunya. C'est quoi? Bunya. Mutacho bobo sur la bangote. Bunya. Chopo. Sungabi sopo na Bunya. Après ça, toleki na photo. Kabola bango. Tangu nkolo Yesu abotami bamaji bakendaki koluka mokonzi oyo ya bayuda abotami wapi sekome tozolandaka kaka ono Nouvelle Jérusalem. Mais cette Nouvelle Jérusalem est née de nouveau où? Parce que la Nouvelle Jérusalem c'est un Kamba. Mais d'où est née cette Nouvelle Jérusalem? Félicitations, mais n'oubliez pas de revenir ici le 29. Et surtout, il faut venir à temps, amener des coupes aussi à temps. Après les $10, c'est le tour des cadeaux. Pour le cadeau, c'est Lemba. Wana cadeau. Malemba. Après Lemba, c'est HKK. Après HKK pour le cadeau, c'est Masensa Kikiunga. HKK Masensa Kikiunga. Après Masensa Kikiunga, Papa Dialunga na Denkamba. Papa Dialunga na Denkamba. Après Papa Dialunga, c'est Kassavubo. Kassavubo. Le Kassavubo. Après Kassavubo, c'est le Congo central. Pour le Congo central, nous souhaitons les discussions. Tout le Congo central, battu par des petites structures. Ah non, il faut que ça change. Après Congo central, Chopo. Après Chopo, Makala.
Chopo Bandundu. Makala Kwilu ou bien Bandundu. Kingasani 2. Kingasani 2. Des tenants de pharmacie. La pharmacie. Au Katanga. La pharmacie. Au Katanga. Katanga. Vraiment. Njili, Sud Kivu. Sud Kivu. Sud Kivu. Nani mutazuzwaka? Kimanse émission. KM. Kimanse émission. Maniema. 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 Lieutenant les facultés. Nouvelle-Jérusalem. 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 Doyi. Cette Nouvelle-Jérusalem est botameli wapi. À Nouvelle-Jérusalem, il y a des parrains. Allez-y, allez-y. Tosali sana. Ah, donc Papa Yves a béni parrain. Tosali sana. Tosali sana. Photo. Les bosso batu ya bakoupe. Votre merci me fait voir que vous avez fait un bon travail. Mais n'oubliez pas le 29 juillet au Qatar, de l'Ouala Batagani et tout cela. Le 29 juillet, papa de la ville, 2027. Vraiment. Et si quand on a un pharmacien à Congo Brazzaville, un pharmacien à Kinshasa, un pharmacien à Congo Central, un pharmacien à Europe, un Union Sobakoya, le 27, le 29 juillet 2027. Botalaga Temple. Ah oui. Qu'on a remercié bien. Et Botikali Nanyongo. Le 29 juillet 2027, Basali Koselabino, avec force. Batena, il y a pharmacie. Donc,
Association mutuelle des propriétaires de pharmacie. Pharmacie, bokende kozwa coupe na bino. Il y en a combien? Bon, quand il s'appelle directement photo. Kolo a remercié Bino, a encouragé Bino. Mais Bobo Sanaté le 29 juillet 2027. Vous allez battre tout. Oh, docteur Verlin. Les pharmaciens vont battre tout le monde. Papa, l'Angola a lobby. Si vous allez battre la comptable national, défi. Maintenant des pharmacies, ils vont battre tout le monde. Ça sera une bonne chose. Maintenant, tu communes à Souka. Des problèmes, il y a Ntsinsani. Ils ont des structures par structure pour la NEO. C'est vrai que ma province Moussous va se constituer en structure. Mais ma caméra va changer. Pour les Ntsinsani, HKK. HKK pour la Ntsinsani. Lemba. Oui, c'est la Chine contre le Gabon. Mais vous voyez le Gabon qui émerge et qui a tendance à battre la Chine populaire. Kassavoubou. Les Kassaves. Masensa Kikiunga. Masensa Kikiunga. Congo central. Congo central. Makelele après. Congo central. Nabisope. Congo central. Papa Dialungana Nkamba. Papa Dialungana Nkamba. Papa Dialungana Nkamba. Kingasani 2. Comment ça passe? Au Katanga. Ah, cette fois-ci c'est une coupe. Au Katanga. Qui sort avant Chopo. Ah voilà. Les deux amis. Chopo. Les deux amis. Chopo. Après Chopo. Sud Kivu. Sud Kivu, c'est lui qui nous aide. Pour Sud Kivu, passer. Sud Kivu, Angola, Luanda.
Makala. Makala Shosho. Luanda oui. Makala Shosho. Mama Yemo. Mama Yemo. Mama Yemo. Njili. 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 Tosalisana. Njili. Tosalisana. Njili. Tosalisana. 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 Bon, bosalisa ye kasi. Tosalisana. Azoluka seku. Basalisa ye. Saint-Denis. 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 Nouvelle-Jérusalem. Nouvelle-Jérusalem, Papa Yves. Nouvelle-Jérusalem. Qui m'a émission. Qui m'a Dialunga de Selembao. Papa Dialunga de Selembao. Papa Dialunga de Selembao. Papa Dialunga de Selembao. Épouse Nkamba. Épouse Nkamba. Yanda voulais-je dire. Épouse et époux. Qui a sa émission? Pointe Noire. Pointe Noire. Kasaï Central. Kasaï Central. Maniema. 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 Kasaï Central. Maniema. Maniema. UCTQ. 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 Transporteur. Après UCTQ. Au Kabla Bango. Botala na temple poti bilungi na bilo emonana. Tala nde na temple po elungi na yo emonana. Chopo éliminé par Katanga pour Nansinsani.
Félicitations, félicitations, félicitations. Ah, de la ville me dit, il faut les rappeler que le 29 juillet 2029, ou bien 27 plutôt, ils sont attendus ici. Récupérer pour l'orgamate Njili, membre de l'Équateur et au Katanga. Njili, membre de l'Équateur et au Katanga. Njili, membre au Katanga. Membre de l'Équateur. Attendez. D'abord, papa. Qu'on a droit de nester. Maman Mouilou de l'Équateur et après c'est au Katanga. Non, vous sa photo directement. Vous avez un binomo. Hein? Félicitations à vous aussi, mais n'oubliez pas l'organisation matérielle de l'année prochaine en 2027. Pour la ça, nous avons la remise à certificat de mérite. Nous avons décerné à Pouloulou Verlin, directeur national du DKS, en qualité d'initiateur de projet de réhabilitation des fait en Kamba le 1er août 2026, délivré par le département kimbaniste de la santé. Matondo. Et Nkolo espère que toutes les autres structures soient réhabilitées ou construites. Eh bien, tout est bien qui finit bien. Nous allons... responsable ce qui papa Célicine Abissazur c'est très important. Toujours rappeler que l'année prochaine boyana bakoupe pour être baona moni bazo pour la fleur boyana ngo mutanamoto akozonga commissaire tabule tata mwana pe tata mulimu santo amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ndenge tolobaka qui commence bien finit bien biso tozali ba privilégié pona nini déjà tosalaki dépôt ya ba fleur na Kinongo sika toyoka na baninga tokolanda papa kopesa
kopesa biso oyo tokokende na yango nde soki tolandi maloba ya papa nde papa lokola na pe midi tozali na mariage drapeau tokokitisa nsima ya mariage c'est-à-dire honneur ya papa sika tovanda tranquille po ete tolanda likambo oyo tokokende na yango bino baninga kuna fete ya bakupu tokosala yango nsima deka yesu oye Kamba oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wasola Walembisola Ibu Nadiena Yandikake
Kasi
lelo oyo toza kosouffrir mingi parce que awa totanga système ya kodécortique loba batata balobaki estce nzambe tokomi kokorige ndenge na papa ilafali alobela boyela sika wana correction te esika wana tozali bana oyo bazali te ndenge bango motokomi tolobetere la jeunesse c'est l'avenir de l'église. L'avenir de l'église ndenge lelo batei biso na likoloni ya mutu baparent batikalaki kotambwisaka biso ndenge nini batikalaki koloba na biso ndenge nini ndenge balobaka na bato ya français. Est-ce que nous sommes nous pas de la vie nous va aussi merci beaucoup que c'est le souvenir il y a ce moment des par était mais
makambo oyo batata batikaki yango nde bamosimakiangana za mobe ya biso mpe bango moko banaki koloba yango ete bango papa kisolokele papa yakongana papa yakenda balandi makambo oyo papa simakimamu tikalaki kolakisa bango na mama mwilu bongo yekoyo simakimamu alandaki mitibele yakoleza alandaki mitibele yatana ye yango tozala na bayele mingi mwilu alobaka na ntango ya 1959 ale 12 avril elasi yakofunguma na nkamba ya koyekola likambo tatanza la mayele tango wana bato mayele do bato mayele wadende ali bato mayele wema sabo yete sala trina yango yete papa jangeda ba isika wana ne avec beaucoup de philosophie, avec beaucoup de suivez-moi donc pour reprendre ce qui était la mokolo na biso ya marche joyeuse ntango nyonso soki likambo ezali papa diangena alobaki nini esika wana yango mpe papa sokokibakiela tosala ete ntango nyonso forcément baloba bapapa seke ye moko papa diangena tikali koloba yango ete na mikolo ya badutu mingi ekokota na kati na lingomba kasi osala monene makambo nyonso ozokoka koloba oenregistre soki oenregistre soki motu oyaye mokenkembe okana bino mosika te ozwi kaka maloba na biso otie kaka motu akodeside lisusu wazali eza boye te yango na esika wana période ezokotraverse eza ya place mais ekozala na mpasi mingi te na biso na ntango tozokozongisa makanisi bamatata batikala baloba nini bango nde batikala kocreye garde fou na biso tokoka kokoya te tosilisi boye tokombo tata mwa tata molingo sanza
sungula kumura nkanda ndo bika vumuna kula kunamukia ulika mulaka vomitana mukotele mukutuvidisa ntila nkata mwanda melela katuna yentani na wangaga kumitata simu kipavu ngeyekaga intani na etu luvovandike nukusikunza ya kurama edibulu edi ya kurama maonzo watamuleka mukati wa dibulu bere yasamasonga maonzo kadi belo genkwadi kalebi unikusukani kungu beto bantu bakatonena munakimuntu pasifyoti jatulombele kwa bana beno bana bakwikiri mnakuwa tatasimuka muna mzaya mzemba bana bana kututasusa kusua biga muna kutusikilisa pasivuta lembuzimba na una mavanga unaochi makono lupetela matandu kalembembe luwana lukuva mumonza ya mvembe kadi benu nalikuitatamwandamalelamu kinda ovulu mwini myo isongela ya mwana kitatanzambi ifina mana ukuva mutolombele monza ya mvembe ukuva mutolombele wakati watapulu kinda mikotela wakati wa siete ya RDC chungula kuna este bika kuna lamula kwenu kwa waka watambula kwa mzevu mwana mawanzo unakondo kwa mwizali yezola kuna mwizila kuna kimutu kuna beto kabule nilenda kanapo kaenda zera kwa mwizali kwa na zola mibevu kwa misi katula embakumbe wana mbaku ati ntangu mweni menu kunga Yerusalemu mavipi masalaga kati kimekwa kisalaga kuna bimbevu kwa bwana kwa mtanda mfumu tukama tukitalu kwa sito usati sula mwana tunambele tabanzi kwa mfumu kwa pasa kwa mapelezo tuzeire mbitu magana kanti ndokolo tusali sotokala makutu mangwe pasi kutaka tukana bifunu bina tuambuse tunamapelezo tuzeire waudagiza chitafutuka munamvutu ende kala itolewati Yerusalemu bilikotanga makazi presidinga kwa bana bina mletinda katakuta waika kwa mutula umbele tudiati laka mwingi muna mingamini misengo perena katika bilemeso kusimba ngabyo kwa babu bana betu adisani bantu bakapena kwa bwana gatana Yesaya lumbukia unu kia wotu kuna mwaka mwela kututani muna rula kwa ngesi mwani tata mwanda wafelena amen ukende mwela Fasi.
oh.